Tobosani epai tovanda, epai tokolela, tobosani. Toye awa epai to bamemi biso na bamibali na biso, tobosani, tolandi makambo ya awa nyonso ya bango. Ozomona? Mokanda elobi totosa mibeko na bango te, eza mabe te. Mibeko nyonso eza ya kondima. Bonso babike boma mama na yo kondima, boma papa na yo kondima, me omibomi yo moko te. Mpo Nzambe akotikela yo chance wana te. Nzambe akotikela yo te abi mwana tosa papa na mama mpo owumela mingi na mokili. Yo sikoyo obiaka nga ah, te ngai nakomi na ngai européenne, ngai sikoyo ah, etika nasala mama na ngai mabe, papa na ngai mabe. Omisali yo moko. Oyoki? Babi bolanda bizaleli na yango te. Botosa mibeko, mibeko wana te. Balobi bien, botosa mibeko wana te. Bolanda kaka mibeko na ngai nyonso. Pamba te nga nazali Yawe Nzambe na bino. Thank you Lord Jesus. Merci Seigneur Jesus. Sikoyo tokolanda bizaleli ya, ya, ya Nkolo ndenge nini? Na kotanga Bible, kofongola, koyoka mateya na bapastere ba, ba, ya solo bazali oyo bazali koteya na, na batele oyo bazali koteya baeglize ya solo mpe ezali malgre ya mabe eleki mingi ya lokuta eleki mingi bazochange maloba mpo basala commerce na bango bazwa bambongo na bango kasi oyo ya Nzambe mpenza ezali bana na Nzambe yango tolanda. Nkolo alobi awa eh, na 5 bobatela mibeko mpe makambo na ngai nyonso. Alobi tobatela ndambu nde mamosusu alobaka te nake na eglize e, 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 Nzambe atalaka e, e, motema atalaka e, elateli te. Nani ayebisaki yo? Yo oza mwana na Nzambe, fo olata kitoko. Babi te kolata mabe, mais lata na respect. Biso toza na culture na biso banda na Afrique. Olati elamba na yo ekiti na se, lelo maputa ekoma dongi. Depuis quand? Il faut nzoto emonana. Mobali aloba aloba te. Balobi batela mibeko mpe makambo na ngai nyonso. Moto akosalela yango akobika, akobika, akobika. Nazongeli yango, moto akotosa mibeko na Nzambe akobika. Alobi nga nazali Yawe. Boyeba makambo bozosala wana, boza komibebisa bino moko, boza komiboma bino moko. Makambo nyonso ezalaka na ebandeli na suka na yango. Bozofingisa Nzambe, ozofaire souffrir mwasi na yo, ozofaire souffrir mobali na yo, oyebi te okofuta yango. Oyo alandi mibeko wana nyonso akosala nini? Akobika. Babi tobatela makambo, abi makambo nyonso, ndambu te me nyonso. Balobi nini na 6? Tozokende eh? Lelo ekoma ekoma mawa, ekoma pasi, ekoma soni, e, e, nayebi te toloba su eloko nini. Moto moko te na kati na bino akoki koyeba nzoto ya ndeko na ye ya libota. Aha! Kasi ekoma sikoyo bongo te. Vutula menga. Boyoki bino bato ya vutula menga? Eh? Ah, kutu te. Ah, tokende nanu te. Tokosalela yango mpenza nini mobimba. Ozoyoka? Na seti balobi nini? Okoki te komona bolumbu ya tata to ya mama na yo. Okoki pe te koyeba nzoto ya mama na yo, pamba te ye moto abotaki yo. Hoho! Ah, Seigneur Jesus-Christ de Nazareth. Eya mawa. Botanga ngo. Lelo ekoma nazotala na YouTube mama na mama bazokende kobalana, mama na mwana bazobalana, eh? Bazopesana mpe bizu, tata na mwana bazobalana, bazopesa oyo ya kindoki ya modele nini? Mwana na yo oboti, mwana na yo obota, okende kobala ye te. Moni bakisi bozokende zwa ezokosa bino eh. Bolimbisa nga nazofinga te, me naloba mama solo. Bible eyebi na nga ntango ozoteya liloba ya Nzambe, kobomba mabe te, bimisa nyonso mpo ezosala pasi. Yo tata, mwana mwana na yo obota, okomisi ye mwasi na yo. Yo mama, mwana na yo obota mpo ya mwasi olingi te abala mobali mosusu, yo moko obali ye. Natalaki mokolo na koya kotala filme wana ntina suka te, ngai non non non, oyo eza biloko ya kotala te, eza masumu. Mama azoseka mpe bato mpe bino mpe bato boza pembeni boke mpe koassiste na mariage wana, mama na mwana babalani te mpo mwana na akende eh, so, eh, mobali mosusu azwa ye te. Mais c'est quoi au juste? Papa, bapapa ndenge wana botika. Okeyi pe na nini na Amerique kuna oke kobala mwana na yo hein? Eza nini? Bolingi nini? Tokomi na ntango ya Sodome na Gomorre. Bozomona yango kosakana. Nkolo Yesu aza na nzela, atikali moke akoya. Azali koganga, basali ne bazali koganga butu moi, bazali kobelela bino, botika mabe, botanga Bible, bososola mokanda na Nzambe. Botika biloko bozosala eza abomination. Ah oh nzambe kolo na nga. Obali mwasi, mwasi aza na, na, na bana kaka mwana, mwana wana oyo totali so awa na YouTube kaka mwana wana tata wana azwi akofre mwana na quelque part pendant 10 ans Mama alela alela alemba mwana ayebi kaka mwana abunga nzoka nde mobali na yo azali na ndako wana oyo abala akende kobomba ye epai ya makangu ne soki mpe camarade ne kuna na se ya cave mwana wana azwa torture pendant 10 ans ayebaki te likambo ezalaki na ebandeli mpe na suka ata osali eloko na suka na yango eya ozomona me mokolo mwana wana akoli nde kaka babaki ntango nekoki akimi lelo asuki wapi Ozomona vie ndenge ebebi. Diable aza menteur. Akokosa yo, akolakisa otala ba merveille yango. Lukuta ekosukila yo mabe. Po Nzambe ako permettre jamais mabe. Po Nzambe asala likama mabe te. Ye apeke apesa biso kaka nini? Bolingo. Na bolingo nde toyoki lelo eza leloko ya motuya ebombi makambo monene na bolingo. Botika ba tata oyo na ba mama oyo bozo sakana na bana na bino botika bokosakana na mabala na bino botika. Nzambe aza nzambe nzambe aza bolingo nzambe aza kanda te yango alobi na biso kolala na kanda te Kolala na kanda te po tango olali na kanda omilukeli ngambo. Monguna pe akoya alobi bon nakota kuna akoti penza tango akoti yo kuna motema eeh akomona akomona. Tobota bolingo soki bolingo na motema na bino esila botisa yango ndenge tolonaka ndunda botisa bolingo. Balingami tokeba nzambe basakanaka na ye te nzambe amonaka nionso ata obombani wapi nzambe azomona yo bisika nionso ozali nzambe amonaka botala teke e eh, mokili oyo eza monene nzambe ayebi te ayebi bato na ye suka ya mokili ezali boyebaka yango Bo continuer na mabe na bino ba oyo balingi kosala mabe mais ba oyo balingi na bango bolamu na mokolo na suka likolo ekofungwama. Na mokolo oyo ya suka likolo ekofungwama banjelu nde bakabola biso na bapagano. Ba nzembo ba mama bazala koyemba kala yango wana. So bolingi na bino kaka bozala ba pharisien ah, nzembo moko bakoyemba Bafalisai ya kala pe bakonzi na lingomba, bakonzi na Bayuda lelo bajali te na biso. Matatoli ya lokuta yango bazali nde koboya o oh, lisumu nini nga nasali Nkolo Yesu limbisa nga kolata poso ya meme kasi mitema ya nkoi nalata mbuma na misala na bandimi na lingomba na miso na lingomba nga nakei na loyembo lisumu nini nga nasali Nkolo Yesu limbisa nga Oh, bana koloba ko nzambe lisumu nini nga nasali nkolo yesu limbisa nga bakotila yo television balakisi yo filme na yo makambo oza kosala na soni no na mawa no na kolela na pasi na yo yo moto okoyeba pa yo komema yango balingami tobanga nzambe toyeba kotambola na limemia Tombola misu no na ngomba Golgotha. Kanga misu. Tala sikoyo ke ozo mona Nkolo Yesu. Eke Nkolo limbisa nga. Est ce que makambo na kosala eza malamu ba mama? Nayebi ke ba mama tozo ko souffrir na poto. Souffrance. Mais bolanda yango te. Bino botala kaka Nzambe. Mabolongo na se. Ba mama mingi bazo souffrir. Kasi ba oyo babangaka Nzambe miso na bango bobele na. na ngomba Golgota. Alobi natiki nyonso na maboko ya Nzambe, Nzambe ye moko asala. Merci mingi. Toko continuer na biso po likambo ya libala eza motuya. Po makambo nazotala awa eza mabe. Mwana moke azokende kobala mama mokolo azosepela te, azosepela pe pardon. Tata mokolo po aza na mbongo azobala mwana moke. Mais nini kaka? Nasambelaka mpo na bana na nga batikala kaka ndenge wana, balinga basi na bango, balinga mibali na bango. Bana nyonso ya Nzambe partout na monde, bolinga mibali na bino, bolinga basi na bino. Mokili oyo eza nango na litomba te. Nalobaka toujours, moto abotamaka ozokola, ozokola. Soki lelo nalobi ke na age nakomi nango nazonga soki na 15 ans, est-ce que eza possible? Tosalela na mayele, tosalela na mayele. Jamais mutu moko akozonga lokola azalaki mwana moke. Ata tokokaki tala, ah lelo nazalaki jeune, ozalaka jeune mais sikoyo okomi mama, okomi koko. Alors mayele ekota na mutu. Eloba apotre Paul, nazalaki mwana moke, nazalaki komela miliki, sikoyo nakoli, nakomi kobuka mikuwa. Changement ife ezala. Mokili eza yango na benefice te. Benefice nango ezali nde banga Nzambe. Tambola na kobanga Nzambe, omona makambo nyonso ekokende malamu. Botika biloko bozosala wana, po okozonga suu mwana moke te. Okozonga suu mwana moke te. Ozali Nzambe. Merci Seigneur Jesus. Tosukisi na biso koto oyo na suka na to batoli hein. Batoli balobi na biso nini awa? Nabanzi toyoki oyo alingi koyoka likambo te oyo mpe abona ye ese eloko te me awa na proverbe abi na biso hein. Moto oyo andimaka batoli alukaka koyeba makambo, kasi oyo aboyaka bapesa ye makanisi azali zoba. Oyoki hein? Bakomi yango na lingala. Yawe andimaka moto ya malamu, kasi aboyaka moto oyo azalaka na makanisi ya mabe. Soki bozoyeba te, po avant osala likambo nyonso, ebandaka na makanisi. Obandi okanisa, ah, asali nga boye, azela na kosala ye boye. Yango nde tozomona awa esali pasi. Naye komona Turbo ndenge nayebeli ye monene, tala nini batielaki ye poison. Yo otielaki ye poison, okei mpenza osombi mpenza ovandi mpenza obandi kotia mpo na nini? Mpo eluka nini? Oluka nini? Yo kotikala libela na mokili vraiment ya solo? Okotikala libela na mokili oyo? Pourquoi bosala biloko ya boye? Botika biloko wana. Nzambe andimaka moto ya malamu, kasi aboyaka moto oyo azalaka na makanisi ya mabe. Makanisi ya bino ya mabe wana bozalaka nango ti lelo ekomi kobima boye, ebandi lelo te, eza kala. Bosali mpe makambo mabe ebele, bobomi mingi, botika. Makanisi ya mabe ebongisaka moto te, kasi eloko moko te ekweisaka bato ya bosembo. Oyoki? Makanisi ya mabe ekobongisa bino te. Makanisi na bino ya kotiela baninga bino ba poison ekobongisaka bino te, ekosukela bino mabe. Boyebaka bato yango ntango aza na Nzambe na ye, ye wana asali nzembo kitoko te, mpo Yesu azali kati na ye, abikisi ye, ndenge balobi awa. Kasi eloko moko te ekokweisa bato ya bosembo. Nzambe atikaki yango mpo osala, oyeba, ndeko oyo osali likambo wana, tika na yo, bongola motema, fimbo ya Nzambe eza kozela yo. Botika biloko bozosala, toza mutu moko, toza bato bato mibale te, misato te, mine te, loposo moko plutot, loposo moko ya moindo oyo bino bamosusu ba baboyaka, bazopakola ba produit, kotonisa ba produit na nzoto mpona nini bakoma pembe. Ah, makambo eza ebele koloba, bolimbisanga. Nangi nasukisa nanga ba mama balobi na bino na 4 mwasi ya malonga azali lokumu ya mobali na ye. Ozoyoka esengo kobengama mwana na Nzambe. Soki tokiti na 4 balobi na biso eh, Mwasi ya malonga azali lokumu ya mobali na ye, kasi mwasi ya mobulu ayokisaka mobali na ye pasi lokola maladi oyo esilisaka nzoto. Ba mama ee, poto elangwisa te. Poto eza nango ndenge moko. Difference eza kaka awa toliaka bien, ozolala na ba condition ya bien, mais meme na biso kuna na Afrique, ba oyo baza na vie lokola oyo baza na poto baza kuna, baza na bango ebele. Hein? Tobanga Nzambe. Makambo tozo vivre na mokili eza makomi ya Bible, eloko ya sika eza te, nyonso ezali banda kala. Mwasi ya malonga azali lokumu ya mobali na ye, kasi mwasi ya mobulu ayokisaka mobali na ye pasi lokola maladi oyo esilisaka nzoto. Boyebi yango bien hein? Mibali mosusu bakokaka soki koloba te, mpo soki alobi batili ye biloko na sachet babwaki yango kasi ekei na fulu. Donc mibali bakomi bazoba, mais faute ezalaki ya bango. Bino ba papa boyebaki kosenga basi na bino pardon te, ata likambo ezali bosolola na bien na mwasi na yo eza te, opelisi monoko bandi kofinga biloko wana nyonso. Yango omoni debat oyo eza molai monene. Bozala bato ya bosembo oyo balukaka kaka bolamu, kasi bato ya mabe batonda na lokuta. Ozomona, maloba ya bato ya mabe ezali mitambo oyo ebomaka, kasi maloba ya bato ya malamu ebatelaka bato na liwa. Bandeko na nga, tolinga Nzambe. Merci na oyo ayoki, oyo asepeli. Merci mingi. Liloba ya Nzambe toboyaka yango te. Toza ko vivre awa na mokili mpo na Nzambe alingaki biso. Tobondelaka Nzambe mingi ba mama. Tobanga te ata pasi, tobanga Nzambe akosunga biso. Nzambe alingi ba mama mingi. Yango apesa biso ba sagesse, sagesse ya ndenge mosusu. Ata pasi ata liwa nakobanga eloko te, ata pasi ata liwa nakobanga eloko te, Yawe azali mosungi na ngai, nakobanga eloko te. Yawe azali kobatela ngai na matiti ya moi. Eya na mutu eya na moi, nakobanga eloko te, eya na butu eya na moi, nakobanga eloko te, Yawe azali mosungi na ngai, nakobanga eloko te. Merci ba mama ba tata, tokomi mbala nsima, Nzambe apambola biso. Amen.